Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Et c'est moi qui ai été bosa et belé pour nous colander basse en allocote lingala na magazine qui lève bande de cobalandi botte na bino bisika bosoami beaucoup c'est na basse en allocote lelo yango yo bas professeur ya bas université école Congo démocratique na lisanga na bango apokino batalisti ko généraliser grève na bisuka nyonso école Congo démocratique ce qui mbula matadi ayanolité na bosenga na bango et dans la qui na libako ya sitine balengeli vendredi oyo liboso ya hôtel du gouvernement na Gombe bakinwa bazali contre koya ya mokonzi ya mboka France Emmanuel Macron na ngumba mokonzi Kinshasa pamba te po na bango et kosunga RDCT na bitumba bazali nango kotala lolenge France pesaka maboko na Rwanda oya zali agresseur ya kolo Congo démocratique ba congolais ba bengami ya kotika polémique na likambu ya koya ya Emmanuel Macron na RDC po na bazali lolongo ezali occasion ya ko récupérer ye akoma na ngambo ya ba congolais alonga na ngambo ya banguna sima ya ko contrôler ville ya Kinshasa kolo RDC afika pe mokili mobimba to ya kali boso na mino pona kotalisa mino maema so to kutana na ngo moko na moko za bokobi ya masolo nyurante za late de tolobi kin live magazine proche de kinwa Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Kimia na mabota na bino bande ko balandi boye malam na manaka Kin Live ya vendredi 3 mars 2023. Basanga na biso to kofongola na bilili oyo. Mabongi sami ya maponami ba projet de loi en cours pe mami matali bokengi na est école Congo démocratique. Ndesimaki masolo kati na bokutani ya mokonzi Assemblée nationale école Congo démocratique Christophe Mboso Nkodia na ambassadeur ya sika ya États-Unis école Congo démocratique madame Lissi Tamlino tolanda ba détail na reportage oyo. Na audience ya jeudi 2 mars 2023 de mokonzi Assemblée nationale Christophe Mboso Nkodia ayebaki na koyamba ambassadeur ya sika ya États-Unis d'Amérique n'école Congo démocratique madame Lissi Tamlino na bokutani na bango basololi mambi matali mabongisami ya maponami ya décembre 2023 ba projet mibeko ezali na mesa pe sécurité ya mboka. Madame Lissi Tamlino, représentante des États-Unis d'Amérique na mboka RDC, a talisi na mokonzi Assemblée nationale lolenge nini mboka naye ezali ko pesa maboko pona bomoko stabilité pe bokasi ekolo Congo démocratique pambate soki intégrité territoriale ekolo etosamite kimia pe koki kozala te libako pona ya ko rassurer na mokambi ya ndako ya bakeli mibeko ekolo Congo démocratique Christophe Mboso ete azali wana pona kokundola pe kozongisa makanisi na tina ya kokiembisa boyokani na kati RDCP États-Unis d'Amérique. Il y a pas ces été attaque au soutien ya États-Unis intégrité territoriale ya mboka RDC zali se koko ba koza la violer pona yango représentante ya Joe Biden na RDC atalisi été mboka na ezali ekolo ya yambo ya ko dénoncer bitumba ko tana batomboki na est ekolo Congo démocratique pe bazali se koko ba na ko benga communauté internationale ya ko landela na bozindo mambi matali bokengi ekolo Congo démocratique na tina ya ko lokela yango solution tolobi Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. École Congo démocratique ezali ko nyokwama na volonté mabe ya bazali ko kamba o bazali complice ya bitumba o ezali ko mona tango nyonso na parti est ya RDC maloba ya Martin Fayulu le coordonnateur ya Lamuka na libako ya point de presse ya Lengela ki nguba mokonzi Kinshasa wana ko telemela situation sécuritaire ya est pe mabi matali maponami ya 2023 Nanda kuna ya musala na Faden House na ingoma mokonzi Kinshasa, nde mokonzi ya ingoma politique et SIDP coordonnateur ya plateforme la Muka Martin Fayulu Madidi, akamba ki point de presse, ou ezala ki na tina ya kolobela, situation sécuritaire na ekolo Congo démocratique, kobika ya baimboka, pe mambi matali mabongisami ya maponami ya décembre 2023, na maloba na ye libosu ya bapandisango, candidat malere na maponami ya 2018 Martin Fayulu, atali siete, Ezali kokamwa komona lolenge bitumba ezo mata pe zo koba na est ya ekolo Congo démocratique na ngonga mboka eba na kolongwa na embargo ebandaki kopekisa mbula matadi ya kosomba bibundeli pona mapinga ekolo Congo RDC akobaki na koloba ete pona ye mokonzi ya mboka azali moko ya bakomplice ya mokonzi ya mboka Rwanda Paul Kagame oyo azali auteur ya bitumba pe makama nyonso ete nyona ya RDC ezali kobika mikolo na mikolo Martin Fayulu
Asengi na kombo ya peuple congolais mbula matadi pe mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo baiba na kotelisa pole ya baboyokani manso batya mikolo tondekisa na communauté ya Afrique ya Est EAC pe na batomboki ya M23 pambate likolo nango nde monyo kwami ezokoba ata na bokambi ya Union Africaine CAC pe na SADC RDC esala bokasite ya kopesa bitumbu na Rwanda oyo butambula moko yango yo ba M23 elongo na ba RDF bazokoba na kozwa na mabo ko ba territoire ya etuka ya Nord Kivu ndakisa Rutshuru Nyiragongo pe Masisi na o Italie Maponami Martin Fayulu Madidi atelemeli makasi fraude moyibi pe lokuta seni ezolengela nanu na processus ya enrollment ya ba électeur wapi biseleli ekomi komonana na maboko ya batu ya ndenge na ndenge pe ba centre ya enrollment ebele ezangi biseleli azangi te kobeta sete na maloba ya mokonzi ya seni ya kala Corneille Nanga oyo pona ye ebi na kobimisa na poisa moyibi ya ba resultat ya maponami ya 2018 abengi bayi Congo RDC ya kozala ekenge pe ya kozala ba témoin ya maso ezolekana na suka abwaka kimbela na communauté internationale ya kotia makambo ezosalema na RDC na priorité ya ba masolo na bango pambate ekolo Congo démocratique ezokende na libulu Martin Fayulu Madidi asengi na conseil ya sécurité ya Nations Unies pe masanga nyoso ya kopesa bitumbu na Rwanda pe na makundi na yango Paul Kagame kolandisama na makama pe bitumba bazomema na parti est ya RDC buiba ete coordinateur ya lamuka pe mekundi ya lingoma politique esidé ya bengi ba Kongole ya bituka tukumi bale na motoba ya kobima na bandila le 11 mars 2023 pona kotambola pe kotombola mongongo contre agression ya Rwanda fraude ya maponami ya décembre 2023 pe kobika ya bato na mboka tulubi tibokuyoka. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Na loba kiango ne bandeli ba Congolais ba bengami ya kotika ba polémique na likambo etali koya Emmanuel Macron na RDC. Pona Basil Olongo, ezali libako malamu ya ko récupérer ya na camp ya ba Congolais po alonga na ngambo ya banguna. Contrairement na ba polémique o ezali kotambola na bitando ikene ekolo Congo démocratique na likambo ya boyambi tote ya président français Emmanuel Macron, mokonzi ya parti congolais sociodémocrate Basil Olongo Pongo atelsi ete kozwa Emmanuel Macron na Kinshasa, ezali libako monene pe kitoko ya kolongola ye sima ya Rwanda pe akoma soutien pona ekolo Congo démocratique. Politique ya France ya ko soutenir oyo ezali Rwanda oyo ezali pays anglophone ezopesa ba Congolais kanda. Kasi na terme de stratégie, qu'est-ce qu'il faut faire? Moto oyo alolingi oyo koboya koyamba ye to koboya kolobela ye ezali malamu te. Bendaye, zoye pembeni. Ce n'est pas que to kangelo porte okokota na kati ya ndako na kangelo sko porte na kati ya ndako ndina loba na yo. Avantage ya boyeyi ya Macron pona zo kwa tomba zo metuna ezali nini azala kasima ya Rwanda boyeyi na ye awa tukulungula esima Rwanda Rwanda saka mwa mbuka muke tuluba kana Lingala soko moni mwana soswa vimbi na nzungu seki mama na azana se tulimito longula mama na ye wana oya azana se tulimito longula Macron alongwa ye na politique na France balongwa sima ya Rwanda ibongo biso totikala na Rwanda Rwanda depuye na bato baza sima na ye azotikala mwana soso oyo tofina ozo comprendre c'est ça eloko oyo tolingi Tshisekedi a stratégie. Koyanola kana maloba ya mokonzi ya Isidé Martin Fayulu watalisaki liboso bapanzi sango ete mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi azali kobanga ko déclarer guerre contre Rwanda. Honorable Basil Olongo atalisi ete ko déclarer guerre na ngonga o ezali imprudence monene. Stratégie à Félix Tshisekedi, yangonde esengeli pona kosukisa Rwanda. Lorsqu'on prétend que il nazana ba koki ya ko diriger mboka lobi comme président de la République, il nous faut que mona ka musika avant ya kobimisa maloba. Ceux qui t'ont déclaré guerre, ba te belé oyo bazali sima ya Rwanda, ba ko saisir occasion pour ba ravitailler, ba provisionner bango lelo. Quel est ce pays là na ndenge tozo frapper Rwanda sikoyo? Oyo akondima ke azoba vio de chasse après sa Rwanda contre la RDC. C'est parce que nous ne sommes pas en guerre aux Omona. Et nous, nous sommes en mesure d'utiliser parce que nous devons défendre intérêt et territoire na biso. Que tu déclares guerre pour que tu puisses avoir opportunité à y se ravitailler na makoki oyo le kibiso.
Non. Toki nango bouye, tous allés en guerre non déclarée, biso tous défendre territoire na biso, mais tous frappé bango jusque et pas na bango. Na libako oyo, mokonzi ya PCSD parti membre ya Union Sacrée, Basile Longo abengi ba congolais, ya koboya ba marche na eleko oyo mboka ezali na bitumba. Mes frères congolais, très chers compatriotes. Mutu moko terme bino ba distraction ya ba marche. Mikolo, moi je vous parle en tant que patron ya ordre intérieur, sécurité intérieure ya mboka. Bondi matin mikolo yo ba marche oyo ezangatina. Tokotanda mbetu na infiltration ya banguna. Tozo mona kaka tango to bandi ko récupérer ba village kuna na kota ba sake ba nini ba politiciens so bazo bimawa o to sala marche na Kinshasa pour ba créer infiltration. Gouverneur de la ville, il faut faire très attention. Présentement, on n'a pas toutes les capacités à sécuriser ka ba marche non contrôlée. Ndeko Basile abengi pe ba congolais ya kozala sima mokonzi ya mboka pe mapinga FARDC pamba te bitumba oyo to kolonga yango. Tolobi tiboko yoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Mokonzi ya initiative Kintsuka Jean-René Suédia Bengi président Macron ya kobongo la bizali pe makanisi na koluka bonheur ya ba français na malheur ya ba congolais ezaki na libako ya point de presse à Lengela ki vendredi au na Montfleury. Ngonga moke ya mbwa bokomi ya Emmanuel Macron na Kinshasa mingongo ezali komata se komata. Vendredi 3 mars 2023, président ya initiative pour l'Union des États et des Organisations, Pelissou sous coordonnateur ya initiative Kintsuka Jean-René Suédi, a telemeli na mingongo makasi bizali ya bakonzi ya ba grande puissance ndakisa France, o bazali kozwa nkita ya siya mabele na makila ya ba congolais. Likambo o ezali soni, ko sepela na malheur ya ba congolais pe ba africains, pour na bonheur ya ba français pe ba occidentaux. Monsieur Emmanuel Macron, na tunio motuna oyo. Pona nini olingaka kokende kolia na fulu? Pona nini okendaka koluka na kati ya bibembe na kati ya makila ba minere, ba or na ba diamant pona koleisa bandeko na yo ba français likolo ya makila ya bandeko na ngai ba congolais na ba africain. Monsieur Emmanuel Macron, bandeko na yo ba peuple na yo français ba pesa yo ndingisa ya kokende kolukela bango biloko kolia na poubelle kolukela bango ba diamant na ba or na poubelle pour que bango babika malamu biso tonyo kwa ma peuple na biso nyo kwa ma na banzi ete eza lokuta okosi ba français mingi okosi bandeko na ngai ba américain na ba noko na ngai ba belge mingi bokosi bango ke ko vivre na bango malamu ebongi kaka boya kolokota na bibembe boya koluka makambo esengeli te na ndenge ezali koboma biso po ete mundele akoka kobika malamu lokuta. Jean-René Suédi asengi na Emmanuel Macron o azali kosala politiki ya soni lokola elenge abongola makanisi pe bizaleli alongwa na molongo ya babomi pe akopere na gouvernement congolais. Soki nakuta yi na yo Macron na koloba na yo otika botika makambo ezanga tina na ko proposer okutu boye o sala makasi po ete ba accord ya malamu esalema oye ko senga ekosenga ete soki mutalingi ko lia akende ko lia lesusu na fulu te soki mutalingi ba minere ya Congo akende lesusu ko luka ko kolokota yango na bibembe te kasi aya na Kinshasa nyonso esalema na Kinshasa to solo yango likolo ya mesa ko lia ya malamu yango wana. Coordonnateur ya initiative Kintsuka o azali ko reconnaître monene ya France pe ya peuple français alingi ete boyo kanyeza la gagnant gagnant kati na mboka ya Emmanuel Macron pe ya Félix Tshisekedi. Ngai pe na kosenga na gouvernement na ngai babongisa mesa ya munene po ete bao nyonso bazali na lokoso ya kolinga kolia biloko na biso baya kolia yango na Kinshasa na mesa oyo gouvernement ekobongisa na peuple congolais soki bango balie biso pe bongi to lia na ndenge sengeli to lia to tonda parce que zali d'abord ya biso. Jean-René Suédi a sukisaki pona koloba ete azali na elikia que mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi a kolongisa ekolo Congo démocratique liboso ya ba intérêt égoïste pe criminel. Tolobi tiboko yoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Bakino bazali contre koya ya Emmanuel Macron mokonzi mboka France ngumba mokonzi Kinshasa pamba te pona bango
koya na ye ekolongolelo kote na bitumba o bazali ko bika na est ekolo Congo démocratique kotala na lolenge nini ekolo France epesa katango nyoso maboko na Rwanda o bazali agresseur ekolo Congo démocratique. Ekolo Congo démocratique ezali komilengela pona koyamba nengo mokonzi Kinshasa samedi 4 mars 2023 mokonzi ya mboka France Emmanuel Macron kasi sango epai ya bakinwa pe ba congolais ezali kobeta lokola kake na matoyi pamba te pona bango azali mopaya malamu te pe elongo na mboka azali kokamba bazali kopesa maboko na Rwanda o azali kosoutenir batomboki ya M23 pona kubundisa RDC ba BTCT na bakonzi ya mboka ya koyoka bosenga ya population na sepe na mutuna yo mais ya mabepe ezali ye na mboka wana za haya awa ako frime biso te bitumesi na est to azo yapo a motive batu wana tanga azo yapo a motive batu wana biso lingi ete to lingi te haya te atika na mboka na ye bana kanda mapa soki gouvernement bazana koto sa population mutu wana a komande awa te to ana posa na ete to muna pe intere na epete awa te lobasoka zo na bénéfice ya makamune mususu nda zo ya aya pété ta na posa na été pardon vraiment oh to lembi to passe eloko nga zo tuna eloko ni na zo ya awa ba tuna nani azo ko sala nini ya pasi pasi fort to linde ko loba makambo ebele te ne moteme zo suka to boyi aya awa te présence ya ya président français wana na kati ya mboko oyo eza na ngola tina moko te po bango na lumindele wana baza na base ya ba conflit nyonso ezolekana na kati ya mboko oyo raison pour laquelle nga nazomona tina moko eza te po ye akokoya awa ceke tina moko eza te moni présence na ye na Congo eza lokola baonisien ne batrahir biso ndenge nde yazo ya toza na posa na ye te aya pete oki abakisi la biso pe loko moko te na mboka oyo na baoyo bakufi bandeko na biso bakufi kuna kote ya osoutenir ba Rwanda ayebi bango mpe te pe baozonga mpe lisusu te seke to wana posa na ye te seke visiti na ye koaporte biso eloko moko te boyeba ete Emmanuel Macron président français akoyambama na homologue na ye ya ekolo Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi di Tshilombo mpe masolo na bango ekovanda na mambima tali situation sécuritaire na est ya RDC mpe na kokembisa malamu boyokani kati na RDC mpe France tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Ba professeur école Congo démocratique na lisanga na bango a Pukin ba talisi ko généraliser grève na bituka nyoso école Congo démocratique soki mbula mataja ya nolite na botenga na bango ezalaki na libako ya sitine balengela ki vendredi oyo au liboso hotel du gouvernement na batoje na nzoto liboke lokola moto moko balakisi ya bitelo likolo ekolo Congo démocratique batiki bisika na bango ya mosala pe bandimi vendredi 3 mars 2023 oyo kotelema liboso ya hotel du gouvernement ezomi na commune ya Gombenengo wa mokonzi Kinshasa na tina ya kotombola mongongo pona misolo ya lifuti na bango bazozwa te pe babusenga nyoso batalisa na mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pe na mbula matadi ya RDC oyezo tusama te na nzela ya sitting balengeli na lisanga na bango apukine balingi koyeba solo soki mbula matadi ezali pre ya kokokisa babosenga na bango pamba te soki esalemi te bakoyeba na kogeneralize greve oyo ebanda deja na bituka misusu ya ekolo Congo démocratique wapi kapitale ya RDC ezali na kati ekolata nzoto na bituka 20 ya Congo RDC bakobi na kotalisa lisusu ete balingi kokutana na ministre ya budget oyo sima ya ba démarche na ba ministère solution etikali kaka epa na ye basukisi na kobeta sete na bosenga na bango oyo ezali ya kofutama na to oyo ezali a jour mbula matadi eyeba na kofuta pe banyongo ya lifuti na bango na ba prime oyo batikali nanu kozwa te kino lelo oyo soki te malakisi ekopesa mate boyeba ete na bitelo misusu ndakisa unikine upen pe bongo na bongo malakisi ezopesa mate wuta mikolo ebele yango oyo tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Procès à Rossi Moukien et Alice Kokoba, haute cour militaire, et Bakina Kolenge, la audience sur terrain, paroisse Saint-Benoît, Bipayouapi, Ndeko Rossi Moukien, et Bakina Kobou Sabo Moy.
tolanda ba détail élément oyo Yambala o ezalaki audience ya lolenge mususu pambate autre militaire ayebaki na kolenge la audience foraine na paroisse Saint Benoît ya Lemba bipa irosi mukendi activiste à droit de l'homme ayebana kobungisa bomoi kolandisa ma marche au comité laïque catholique ayebana kobungisa audience ya jeudi 2 mars 2023 efongami na oesika poète major Karine oyatangami lokola commanditaire ya liwana ye ayebana kolakisa na bazuzi mayemalekana ki mukolo ya dimanche 25 février 2018 oyemema liwa ya Rossi audience foraine oyo et yeli sous ko tumbo la pota na mitema ya libota na ye koyoka ya nekti mangande ko ya rosimu kiendi na suka ya audience liboso ya bapanzi sango liwa ya ndeko na ye ezalaki kaka likama likwete kasi ezali eloko oyo esi elengela makala pamba te na poso mibale sima ya kokunda ndeko na ye ndako na bango ezalaki visite na bato oyo bayebani te bayebaki na kotia mobulu ya makasi pe bamemi nyonso oyo bakutaki kasi elikia na bango ezali ete justice ekolo Congo démocratique ekoyeba na kosala mosala nango ndenge esengeli ezalaki lisusu libaku malamu mpona Yannick Timanga ya kobenga na bakonzi ya koyamba mabota ya bandeko nyonso oyo bakwelaki likama na libaku oyo pamba te mpona ye ekozala eloko ya malamu mingi kaka mpona ndeko na ye te kasi mpona bandeko mosusu oyo bayebana kobungisa bomoi lokola sœur Thérèse mpe ndeko Luc Kukula bosimba mpe boyeba ye te audience mosusu ekoyebana kolengelama jeudi 9 mars 2023 na palais de la justice na haute cour militaire tolobi tibokoyoka King Live, magazine proche du Kinoa, King Live, la vie à King. Si yo ya régie des Etobo qui na veni mata du quartier Bumba na commune Angalie, mais ali comme ça main na pression makati. Libako malam pour la population o ya kozwa mai kasi ya pas ces a été. Kaka bisika mai ezali ko bima, nde bisika basinga ya courant ekutani danger makasi pour la population o. Balabala matadi pe bavenia ezwa mizinga zinga nango na quartier Bumba na sangamamba na commune Angalema ebongwani etima ya mai kaka lolenge bozali komona mai o ezali kotyola bo ezali mai ya source te mbula pe betite kasi ezali mai kowuta na tio ya régie des eaux o etoboki pe ezali kobimisa mai na pression ya makasi wa pepe sinzela na bato babika kangambo oyo mingi mingi penza ba mama ya kozwa mai nzoka soki otiki kaka veni oyo kokita mwa mukie na babalabala ya se mai ya régie des eaux kuna kutu ebimaka nango te na ntango bamisusu bazali koluka mai lokola balukaka tonga na zelu awa mai ezali kobima nango na loyenge ya pasi lisusu ezali ete kaka bisika mai oyo ezali kobima nde bisika basinga ya courant ebi na kokutana mpe ezali meme sans isolant likambo oyo ekoki komema makama ya ndenge na ndenge ndakisa liwa to pe érosion parce que na usine ya mai ya ozone bango kuna bakomi ba beneficiaire kasi ya pasi ezali ete ba mai yango ezali kobima partout ba fuite ezali na batio oyo ezali kobimisa mai na babalabala bisika nyonso pe ebongoli baveni ebale ntina wana babengi na régie des eaux ya kokita na quartier sangamamba mpona kobongisela bango batio mpe kokotisa yango bisika nano ekota te mpo ete bango mpe bakoka kobenefisie na mai ya peto lokola bakinwa nyonso bakonzi bale eza na kan na bino mpo na koluka solution ya mbo ete likama ya mabe eyebana kokweya tolobi tibokoyoka King Live magazine proche du Kinoa King Live la vie ya King basango ya masano boyeba ete pelouse ya stade tout-puissant Mazembe ya Lubumbashi ebaki na kozala inspecteur na inspecteur ya FIFA Anthony Aparaï oyo atalisi ete ezali na etat ya malamu kasi esengeli kaka kozela rapport ya FIFA mpona kozwa licence ya mbula mibale nsima ya koyeba na kosala inspection na pelouse synthétique ya stade de martyr yengwa mokonzi Kinshasa Anthony Aparaili, inspecteur ya FIFA na mambi matali gazon synthétique ayebi na kolandela na bokebi pe na mozindo eta ya pelouse synthétique ya stade tout puissant Mazembe ya Lubumbashi na tina ya koyeba soki eza kaka na eta ya malamu po eyeba na koyamba mimekano ya FIFA pe CAF
lokola instance fetière ya masano ya ndembo ya molongo elingi ete modernité ekota na ndembo pe babikolo nyoso affilié na FIFA babengami ya kotosa na bokebi bosenga ya Fédération Internationale ya Football Association oyo ezali ya kozana ba stade moderne o ezopesa makoki na babeti ndembo ya kondongana na kimia pe na lolenge esengeli ba supporter balanda masano na ba condition ya malamu ba personnalité pe bato ya ndenge na ndenge bazala assuré nyoso wana ezali motuya pe pona stade tout puissant Mazembe, Anthony Apparelli a talisiété, gazon oyo ezanano na ete malamu, pe abeti sete na bakambi ya stade oyo, ya koyeba na kosala ka entretien tango iso, po eba na koumila na eta na yango ya malamu. Anthony Apparelli asukisaki na koloba ete, licence FIFA epesaki na stade tout puissant Mazembe, ya mbula moko ekomi na suka, pe sengeli, kozela rapport, po eba na kozwa lisusu, licence ya mbula mibale, boye ba été Anthony Apparelli Azalaki Elongo na Emmanuel Kandé Tolubi Tibokuyoka Kin Live magazine projeté kinois Kin Live la vie à Kin Ozali na bokono ya misu pe ya mino solution sezoma na bokasi ya fondation Oila oya memela bino centre hospitalier Sainte Marie médicale na 15 000 francs ya pamba ozi solution na bokono na yo. C'est fini, inaisha, imene kwa jik, c'est-à-dire esili, likambo akomi tungisa pona bokono ya misupe mino na Kinshasa. Ntina ako voyage na mikili ya poto ezeli susute, po fondation Oila ememeli ba kinwa pe ba kongole nyonso, ba materiel ya generation ya sika pona kobiki sabango. Nanzela ya centre hospitalier Sainte-Marie médicale, o ezeli na ba service spécialisé ndakisa, ophtalmologie, pona kobiki sabokono ya miso ata o balimbana. Na ba matériel moderne oyo ba soin ezali ko pesa maloko la kaka ozali na Suisse topé na Afrique du Sud bongo ba linette ya ba qualité nyonso ezali tozali na ba verre progressif double foyer pe simple vision ya ba marque nyonso pe pona ba bourse nyonso traitement ya ba verre photo grey anti reflet photo max pona ba kumbi mituka ba wewa ezala ba ebasa la ka ba smartphone ba tablette pe ba ordinateur na fondation Oila solution ezwami et siluanate mubange na cabinet dentaire moderne pe ezali na fondation Oila maladie ya minu nyonso ezali kozwa lobiko na ba équipement à nouvelle génération na kisa fauteuil moderne oyo au vendi lokolo matina cheval basi kutu bosana lobiko ezali koya chirurgie dentaire ya sorte nyonso ezali ko salama minu ekatana osekaka lisusu te awa minu ezali kozonga mobimba pamba te ba prothèse ya ba forme nyonso ezali ko salama soki minu ekoma salite bazali ko sukola pe blanchisserie dentaire ezali minu ezonga kongala lokola mapata radio dentaire pe ezali centre hospitalier Sainte-Marie médicale ya fondation Oila ezali na imagerie médicale c'est-à-dire radiologie pe échographie ezali ko salama kitoko nyonso na prix ya bana mboka adresse tozali na rond-point Gaba en face ya station Kobil esika bazwaka transport ya Zando maladi na yo kwa jik esili tolobi tibokoyoka Kin Live, magazine projeté kinois. Kin Live, la vie à Kin. Merci pour la fidélité et la confiance. Manaka Kin Live, mon collègue, comme une souka, Totoni Binoboton, na comme équipe technique et rédactionnelle, na bokamba mi akordon Kadafim Bumbuzi. Tokutani Balatima, na masolo ya sika. Kin Live, magazine projeté kinois. Kin Live, la vie à Kin.